Jinkutumbisha chama kanda fumbuli vija mukuru chilo. Lekela jina diabe ditumbishi wangabu amfita. Binga benga kutumbisha ngani. Jinkutumbisha nzambi wani. Mukelenga wa izelele mashani ya mumenu busebwani bwa mumbalanda. Zambu wa Dorcas Victoire tumbishi bwa mukelenga. Zambu wa Lydia, zambu wa Jarene. Zambu wa Marie de Jésus jinkutumbisha chilobo. Jinkutumbisha chamakana. Zambu wa Mutombo Timothy. Jinkutumbisha chilobu zambu wa Chendelela. Jinkutumbisha zambu wa Chantal Muchipai. Jinkutumbisha zambu wa Mbia Street. Zambu wa Godefroid wani meme papa chilobwe. Chimankinda wani jinkutumbisha zambu wa Le. Tumbishi bwa zambu wa Jacqueline. Jinkutumbisha zambu wa Manu. Tumbishi bwa chilobu wani mema. Tumbishi bwa zambu wa Benedicte. Ukelanga wani benga kutumbisha ngani. Papa wani meme wakumpa moi. Wakuchimu na bena lukuna bani zambi. Katataka bajini mwajiba jila zambu wa Izelele. Papa na pambolo tena pambola nani mokonzi. Ba faux magicien. Ba Meline Dobo. Ba faux féticheur zambe ba antikriste. Ba Meline Dobo. Zambe na katakao. Tika na pambola yo mokonzi. Nani akokani no papa. Tika na beta tolo. Tika na robeto zali zambi. Papa, tungamba nujika shomona. Tungamba nujimunu mawajibaka. Zambi wani lo kunku kwa temuchanza tuenda neba. Chimakinde. Chilobwe, tambwa yude, papa wani mem. Benga kutumbisha ngani. Munuma wani mem tumbisha ngani zambu wani. Chilobu wani wewe sintambwa yuda. Kashama wani tumbisha ngani. Zambu wa kuleja mubantu. Zambu wa kwenda nenda majunda. Ngenda neba kumachadi zambi. Ngenda ndiswa neba mukelenga wani mema. Buchi wani jinga ya jani jamoi. Mukelenga wa Izelele. Tambwa yuda. Usifiwe Mungu wangu. Usifiwe Mungu wa milele. Mungu wa huruma. Mungu wa baraka. Mungu wa mapendo. Usifiwe. Mina kusifiwe Mungu wangu. Mungu wa Jetu usifiwe. Mungu wa Jean-René usifiwe. Mungu wa Jean-Luc usifiwe. Mungu wa Olivier. Nazo pambola omo santu pweto zanzambe. Na benga konza komba. Na benga kayon kumu. Na benga kobokulaka. Yonde nzambe liziba na bomo. Yonde nzambe yangabita. Na kumisote na kumisana ni mobali alibala. Yonde mobali kitoko. Na lingaka na tambola na yo. Na beta na yo tolo. Na taliswe pa ya bato. Elombe. Na nasekwisa kaba kufiso kiote. Mokonze tata. Ozali likolo. Ya bandoki. Ya banguna nanga. Ozali likolo. Nzambe zabola zana sera matambe na yo. Amatakita. Yonde molongi. Talande ngolongi bango papa. Bayaki nzela mokoe. Bapalanga nzela sambo. Wapi bango. Wuu. Zambe zwalo kumwe tata. Na kumisio mokozi. Na pamboli monene pebo zambe na yo. Seja louvada pai. Seja louvada Deus. Deus d'amor. Deus da paz. Deus da misericórdia. Teu nome é Deus Pai Santo. Teu nome é Deus de Jesus. Na que kumisa yo. Na que pambola yo. Elombe kumama. Kumama nzambe nanga. Na bomo ya bala nanga nyoso na kati ya monde entier. Ya iner avec Jésus. Kumama. Na pambolo nzambe. Kumama nzambe nelene. Na kopambolo nzambe. Kumama nzambe nodete. Na kumission nzambe na Yvonne. Kumama nzambe na Martine. Na kumission nzambe na Dede. Oza malamu. Kumama nzambe Hortense nzambe na Claude. Na pambolo nzambe ya Virginie. Kumama na yo tata. Oza malamu mingi Yesu. Na pambolo te na pambola nani. Papanga yo liboso na ko pambola yo. Papanga yo liboso na ko binela yo. Papanga yo liboso na ko loba majunda. Nga yo papa. Lo kutu ila changa. Lo kutu ila changa. Lo kutu janeba. Lo kutu enda neba. Ngenda neba majunda. Kulesha mubantu nzambi. Chena ni mukwabu. Ungalesha kubantu buwewe. Chilo buwani meme. Tumbishi banga buwanvita. Tungenda neba mkerengwani ngenda ndiswa neba. Muna wani meme. Muna wani meme. Meme ni kukumbajisha ni ngani. Mukelanga wani meme. Wakumpa moyi ngwewa. Tumbishi bwanzambi wani. Papa wani mwana mundi diswa neba. Lekela nkutumbisha muluma. Ngumbuka kudinya mwabakayi.
ni zambu wani tukubikila ni zambu wa mutombu timota we wakachimuna bena chanda ni bena majimbu kashomona wanye wewe sikudi mufandisha mwana wanzambi mukalenga wani mema wewe sikashomona utu wajula bafu mwewa chilobwe papa na pamboliwe nazanelenge yako kumisayo nazanelenge yako tombolayo nazanelenge yako talisona bato tata na katadase papa oza malamu mobali kitoka kokanino azate mokonzi nzambe na bomoi ozala katara bosoto moko te papa nani wana leki lobiko tendresse lokola waza wapi nani wana bon payeur nani wana shona mwasi kitoko lokola yo azalite o shilo mobali alibala tika na pambola yo tika na kumisa yo semba bilokota yo bimisa kinga la poto nzambe yo pesanga kimia na lala na kimia na telema na kimia na tambola na kimia yo si sanga posa mokili nzambe na makambo na ngonyo so Yesu le consolateur meilleur na pambolo nzambe Dorcas Victoire mobali abaveve oh les ramassis des rejetés na nyakokani na yo les pères nos orphelins na commission nzambe na benga ka nzambe ya Julia na benga ko nzambe ya Lusamba Joli nzambe ya Patrick Kalala nzambe wa Elena jikutumbisha fumu chama kanda wani mema tumbishibwa papa so na bina kumiso tongwe kotana na pamboli omo santo na Israele sikota tezali ngonga na utata sikweza lingonga lota lebele na bana no bango nzambe bako zilo tata nzambe soki olobite nani akoloba nzambe soki olobite nani akoloba na disparaître yo paraître na kombo na Yesu Kristo nzambe na bomo ina sengi lo boko na yo na sengi kembo na yo intervention rapide no nzambe likolo ya moko na biso papa na piko limonoko nga masumu na bwaki nzambe na lati monoko no nzambe tika monoko no eloba tika monoko no sala na kombo na Yesu Kristo mi pepe nyonso nzambe mosi na nzamba sa prepara kibiso tu eza ya kokweya tolingi toyoka yo nzambe loba na tango moke piske libondela lelo ezali nde yo nde nzakomba kumama na nzambe ya ninele elombe kumama na yo mosikoli aux ensemble. Merci Père de gloire. Merci Saint-Esprit. Nous te saluons au milieu de nous. Soyez les bienvenus Saint-Esprit de l'Éternel. Papa, nous avons prié avec assurance dans le nom tout-puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen, amen, amen. Betela Yesu Christo maboko. Betela milalo. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur vivant. La man caché puissant azan zambe akotika la nzambe. Bana na nzambe banso baibo sali kolandanga na 3W Radio TV bikamwa na pesibino ba shalom na pesibino ba alleluia. Bana na nzambe banso bosali kolandanga na Facebook grâce à bikamwa na pesibino ba shalom Jésus-Christ nous aime, il nous aime beaucoup. Yamwana loko kala na koloba ba antichrist chochen nzambe azanzambe akotika na nzambe bozana katia kao ye babengi ye mosanto na Israël abongwana te pe akotika la jamais ko bongwana babengi nzambe ya lelo ya lobi ya libela seko na seko mokile ezali aye terrain ezali aye okokisa ye na nani okokise na moto moko te yangola bana na nzambe Jésus-Christ Seigneur notre rédempteur vivant midi ya kolobezali te puisque azanzambe ya chakane toujours kaka 100 bi à 0 nangonga oyo tata na biso atie 100 bi à 0 contre Zabolos mutalokuta yangola bana na nzambe tika nzambe akumama tika nzambe asanzolama mwasi na nzambe nzambe apambola yo na nyonso kosala mama nzambe azali nzambe akotika na nzambe mosusu azali lokola ye azali te puisque kombo na ye balobi kashomona bana na nzambe tokoti na kati na milulu na biso na pesi batata nyonso mbote. Merci mama, merci Odette na nzambe apambola yo Zabolo amelindo bo mama ndenge ezali chochen Zabolo par terre Zabolos par terre amata kita antichrist akosala kampana mabela nzambe me moto kozila ye tata kotumba ye kala mingi te mwasi na nzambe na moni yo Jésus-Christ vous aime beaucoup. Merci maman, merci.
eloko nini nakoki koloba bana na nzambe napesi bino banso mbote batata de partout bamama epai nyonso bozali bo bazali kolela bible elobi tolela bo bazali kolela kopesa bino kaka courage puisque Jésus-Christ est Seigneur. La Bible nous dit la parole de Dieu à toutes circonstances. Bénis le nom de l'Éternel, que Dieu soit loué. Topambole kakana nyonso oyo ya permettre ekomela biso tika azanzambe akotika la nzambe. Bana na nzambe touti na mapamboli, touti na kati ya ba victoire en victoire. Notre rédacteur n'a jamais menti. Tozalaki na papa na biso bana na nzambe bo olimbisanga bana na Facebook. Eza kaka bongo bo comprendre kaka musala nyonso to eza kaka molo ce qui nazo bongisa caméra boko comprendre nga c'est pas grave kobeta mabakute puisque on est là. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant. Bo s'inquiéter tenga pe mama bino na sekita kate na kosenga beskize belé la bala nango balanda kilobi na pourquoi baza ko sala installation ya Facebook baza boloba ko luka na système nyonso ba jaloux ba démon ba zabolo ba antichrist bazo luka na ndenge nyonso tu bango bakanisi Jésus-Christ aza limité zabolo mutaza limité na ba technique na ye na ba piège na ba obstacle na ye nzambe asiprena kaye kaka asila na lokolonga nzambe ata mokolo moko te mokili na ba espace nyonso mokili na ba technique nyonso ya mokili nzambe aza na contrôle nango nzambe aza na kati ya système nyonso ya mokili yaza au sommet yango na soki yo antichrist okoze l'échec ya nzambe zero lipungutu liyondo za na kati ya kao kala mingi to ko frappa mokolela okoluka nzambe okoluka nzambe po nzambe bamekaka ete nzambe basakalaka na ete oyebi baventure oyo sali lelo na kati na Facebook ya grâce bikamwa grâce eza ngolu ngolu c'est Jésus-Christ bikamwa c'est Jésus-Christ biloko yo sali tata na kopeso na dele na mikolo komona makambo sa melo avant aussi sa milulu oyo tokoyebisa nzambe likambo pona tina na yo yo tata oyo yebi makambo yo sali oyebi yo kanisi misu nanga mute moni makambo yo sali me misu nanga emoni makambo yo sali te misu na nzambe emoni yo epi nzambe azala likambo kwa kitiseli yo awa pe sikoyo avant osilisa toko kitiselo likambo wana po ozalaki ozela ozalaki ozelobi bon nakende nalakise makambo ya monango po esimba ye bien mais loko kanga na koyebisa yo que Jésus-Christ a vaincu le monde, il a vaincu le diable, il a vaincu ténèbres. Nous sommes les vainqueurs avec Jésus. Okotaki na kati anda kwa Jésus, osali makambo nga osalo bosala ki adresse. L'adresse ezali ebele na Facebook wako kende kosala makambo wana. Mais yo ye kokota na grâce bikamwa. Yo sali biloko okomona siko bikamwa na ye ndenge kosala lo okoya. Okotubela likolo ya montagne avant okotubela. Osimana kotubela okozwa mbanono bien. Merci Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant. Azanzambe tokoyoka papa na biso alobeli biso ni tem na biso kitoko bana na nzambe tolobaki na bino tem na biso papa perception ya 2017 et à la kinini lève-toi et sauve-nous, nous sommes sauvés. Bana na nzambe ceux qui osali sauver te nga maman no grâce la bouche autorisée de l'Éternel, je suis sauvé, moi et mes enfants, toute ma famille, nous sommes sauvés. Moi et mes enfants, 1 heure avec Jésus, au bazala ngana bomoko, au bazom croire, au ngana zo croire, tokozala sauvé. Bana nzambe, ngana linga bana nga suina lobela bino ke vous êtes sauvés, tu es sauvé, loba chochen. Chochen ezana ki choko angola elingo loba ndenge ezali. Bande koba bolingo chochen elingo loba ndenge ezali. Jésus-Christ akotika lobe ndenge wana. Yango na sona lobi Jésus-Christ est Seigneur chochen ndenge ezali. Yango na bana nzambe nzambe lobi la biso to la museto la musaki ye pendant 30 jours. To la musaki nzambe. Bande koba bolingo nzambe la biso to la musaki mama Jacqueline to la musaki nzambe. Mama Dede, mama Jetu wangu rafiki to la musaki nzambe. Jacqueline wangu kule États-Unis. Bibi to la musaki nzambe. Nzambe alamukaki. Merci mama. Nzamba pambola yo.
Nzamba pambolo ninel. To lamusa ki nzambe. Nzambe alamuki. Nzambe telemisi mbonge. To lamusa ki nzambe. Merci mi mama Rose. To lamusa ki nzambe. Nzambe sa telemi a stoppé mbonge. Yangola bala nzambe toye kokota tolobi. Qui m'a vendu? Nous avons été vendus gratuitement. Toka ki na kati ezai 50. Toye kotali sandenge ni mota komiteka gratuitement. Toye kotali sandenge ni mota koboya komiteka gratuitement. Tozo la ki sandenge ni tomiteka ki tozo la ki sapendenge ni to récupérer maki. To teka maki to bande ko babo ngelo ko lele bomi ebele abato eza maloba. Yango semaine oyo je vais parler na ndenge to teka maki na maloba. Na mama na bino la kotali sabino bakabalo na ko sala surtout dans la sorcellerie. Ndenge ni naza ko transmettre mutu sorcellerie pour ya pesa nga mobali ne. Ndenge ni naza ko transmettre mutu sorcellerie a pesa mwana na ye, a pesa bozui na ye, a détruire foyer na ye, a détruire famille na ye. Tela mama lelo zo lela. Lelo zo lelo nzambe na nga yo mobali akomi nga ka debele debe afande linga kaka boye lelo komi ya sukola kabasani ya lambela kanga semul moteke. Ah oui, bien aimé. Lelo yo na katsi tuna poto ezana basi belé avant de mobala kolambele moteke. Nzokande eloko ni sale makana plaisir. Ngonga moko mobala ko ba aujourd'hui ma chérie, vandanga la lambelo moi l'idée soyoka. Vandanga lambelo moi soupu ya malangba oyoka soswana. Na lambela yo vandana no bien aimé ça peut arriver, c'est ton chéri. Encore repasser le moi lamba lobi chéri, oui, mais lelo awana mputu ville ezabongote. Oli yo bana mwana tais-toi, ne me parle pas, je vais appeler maintenant les polices. J'appelle la police. C'est terrible. Bande ko babolingo, moi ça lingolo ba, mobala lingolo bana moi si kalaboka, tais-toi, kanganwa. Na kozela semula moto yaka na nganga se binote tata wana na Hollande. Kabakata ya tata mbinga ko tuta pondu kubu na coupe na kula bona kutenga bitata pe yo musala nzambe likambo nino ngana ye na ndako na bino likambo nino oyo alobi mama tikana tuta pondu ndaka si mwa pondu mwa mokebo libokebo bande ko tala pondu tata ko tuta alati coupe akotoka ko tuta ako tuta pondu abi mama la bino ngana na tuta ponga na tuta kabie tumba tata tata metoko la méthode à pondu bakonika kana alobi wana ya linga kate obena tuta. Bien aimé, c'est bien bon. Mais c'est l'abomination. L'homme a été créé pour la gloire de l'Éternel, oui, Toza Mindele était. Même les Mindele, nous maintenant les Africains, nous avons exagéré. Toi exagéré, je suis en Europe. Mes enfants sont nés en Europe. Bande Koba Bolingo, Eza Pansipé Mawa. Yangwana Bana Nzambe, 2017, c'est une connaissance. 2017, Kolembanga Mama Note Ko Inangate, Fungola Mote Manozala Mote Mamonene, Ndima Onga la Kolobelo Tata. Mama Mama ndima onga la kolobelo puisque ngaite na pikola ka monoko nga na bwaki na lati monoko na nzakomba onga na eko tato le la bana na nzambe na mokili aza nzakomba ya solo elombe véritable le Dieu original na keko kamata mwa nzetete to na kene non na keko tato la bino munene na nzambe puisque tango zabola kamati nga utiliser nga pendant 19 ans. Bien-aimé, reine dans la sorcellerie pendant 19 ans, envoyé du diable dans la sorcellerie comme reine. Les grands secrets de la sorcellerie, c'est la discrétion. Ce n'est pas tout le monde à côté de la sorcellerie à expliquer yo. Les gens qui va pasteur, oh bah landing à la Cameroun, bah landing à la Côte d'Ivoire, bah à Paris, bah commencer à bah livre. Bande ko ba bolingo, nyo surtout quand la langage à Mama Grace Kalanga. Nazo tala nazo seka, mais c'est bien bon. C'est bien bon, parce que tu ne peux pas combattre l'ennemi si tu ne les connais pas. Ça, c'est le langage de Mama Grace Kalanga. Et comment la Bible était, n'a révélé en haut.
nga na révélé yango puisque na yokaki nzambe koloba nanga kende kobeta masolo na yo epai ya bana nango baza kokosa mati lelo yo zali organisatrice envoyé du diable yo kitaki na mokilo bebisi oyebi makambo yo sali yo kota na libulu te komela poison te kokufa te kende bana nanga basali nanga bakote ya bible mais mokili eza na kati ya bite ko comprendre te mais yo muto ayaki ko organiser récite ya diable na monde na mokili vas-y lelo na komi koyoka ba pasteur aya leki na kati ya média koloba azoloba la sorcellerie moi j'ai expliqué la na Cameroun je suis resté 3 mois et demi et pas papa na biso tsala somba na moni basala nzambe mingi lelo bakomi na média bayaki kuna bazoyoka nga bazolandanga. Il y a même le serviteur de Dieu, on va promettre que livraison comme maman, parle, ça colle, sans agneau surtout. J'ai parlé. Dans la rédaction, dans mon idée, bazo préparé, bazo comment. Là, tout n'a oh madame, parce que n'a la tchochen. Il n'y a pas de problème, c'est la parole de Dieu. Et kende ka sangomala, on gagne zamba, baki nanga kende. Explique. Ceux qui n'ont besoin occasion comme ça, là-bas, beaucoup, maman grâce kalanga, le baki, comment ça se passe. C'est très bien. Mais est-ce qu'on le bango bien? C'est terrible. C'est terrible. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Oui, bien-aimé. Ndekonanga mobile izala calme. Lele zala ki mokolona kotisa mutute abenga teni te menamoni yo zala calme. Namoni isusu mama na biso natanga kombote mama okomelinga témoignage munene événement munene nzamba sali boza la calmena si sa message oh Chilo okomelinga message mais elle n'a bien aimé oh là là mais bien aimé okomelinga message na lobi zela muke namoni message no lobi nanga mama na za pressé motema nange zangi kimia mama na zolenga mais koki ko supporter te papa lilobe si la bon ceux qui maman ceux qui papa numéro et ceux qui na 74 na pesi o maloba ceux qui numéro ceux qui na pesi o maloba ozala kati esquizenga volume no ezalaki ya kokanga na pesi o maloba ndeko bengi biso na pesi yo maloba oza na kati ya studio na pesi yo maloba Chilo mais ça c'est grave hein? Ndeko oyo obengi biso na kati ya studio na pesi yo maloba Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la main cachée puissance, c'est terrible. Bana Nzambe, ce qui mosali Nzambe koloba, ce n'est pas moi, c'est Dieu qui parle. Moi, ça la canabité de ceux qui n'ont parlé aux patientés, aux élus, tel qu'on appelle si nzelanga na lobi benga, au so komeli biso, au komeli nga message maman, nazangi kimia nazangi kamba koloba, pardon, nazo tremblé. Mais oui, zela malobe si la souki malobe si nga la repère sur maloboko koto koloba. Mais pourquoi ça? Si qu'on koto za la kata studio bien aimé, ozo lobate. On vandi calme la monnaie numéro à France. Jésus-Christ est Seigneur. Yangona bala nzambe eloko nini nga na nyina talisa yo Jésus-Christ est Seigneur notre rédempteur vivant nzambe alobi na biso alobi tosi to telemisaki mon pépé to benga ki atelemisa mon pépé atelemisi mon pépé to tekamaki lokola likabo na kati ya wenze nzambe atelemi nzambe asali ya minene pe akokontinue kosala minene aza nzambe akotikala nzambe yangona bala nzambe mingi akoloba ezali te tozali kokende koyoka Temna biso otozo kobanango na sanza oyo ezali mon rédacteur puissant. Jésus-Christ de Nazareth puissant. Mon rédacteur bande koba bolingo elobi mingi. Na kati mon rédacteur ezali na mon sauveur ana kati mon libérateur azana kati. Bande koba bolingo il est notre libérateur, il est puissant.
Nzambe oyo ya bikamwa, Nzambe oya inère avec Jésus, aza Nzambe akotika la Nzambe. Abongwani te pe akobongwana ka jamais. Yangona bana Nzambe Nzambe azolo ba butu na moi, alobito tcheli ke na biso epai na ye parce que il est le sauveur. La Bible dit hier nous étions des prisonniers et des prisonnières. Mais le Seigneur nous a dit, Jésus-Christ de Nazareth, notre Seigneur et Sauveur, il est venu libérer les captifs. Total, il a quatre Bible na Apocalypse 12. Bien aimé, ce qu'on dit dans verset 9, Papa Zoloba, il est descendu, les diables, Lucifer, Satan. Il est descendu précipité, descendu dans le monde pour détruire les voleurs. Il ne vient que pour voler, tuer et détruire. Mais Jésus-Christ est venu pour sauver. Mais si à moi la bataille pour la kobiki ça. Il y a un moniteur on a continué le monde de sorcellerie comme reine. On a découvert les grands secrets à sorcellerie. Objectif peut biti à sorcellerie. Mais la souka nango bandeko babolingo. Quand j'ai découvert la puissance de la sorcellerie du diable, j'ai abandonné Jésus. J'ai tourné mon dos. Na pesié sur le Congo. Bandeko babolingo la lobi. Na zela liwa. Jésus, mais je ne pense pas que Dieu existe. Mais bon, à la dernière minute, Zamba est Zambé. Et l'omba est que le diable c'est un menteur. Nazota la lelo bana na Zambé bako trembler, bana na Zambé bako murmurer, bako soupçonner. Bien aimé, mais ceux qui osent murmurer, ceux qui osent soupçonner, osent le bas, net, osent appeler le côté. Osent le côté, bien aimé. Bétatolo, quand je regarde les enfants de Dieu en train de trembler devant des sorciers. Oh maman n'a pas d'oki. Quand tu na poussa na kolia, ngana la lobby lo que maman n'a d'oki, ce qu'on poussa na kolia yo. Le kuta. Moto ko biso que maman n'a d'oki, ce qu'on poussa na kolia yo yende d'oki. Puisque ayebi puissance ya Jésus te, ya Nzambe te. Où est l'endroit Jésus a qui makin d'oki. Jésus est venu devant les d'oki pour les sauver. Alors dit, repentez-vous aujourd'hui, pas demain, tout de suite. Repentez-vous et venez à moi. Notre rédacteur, notre libérateur est puissant. Nanazana kondima. Zambé langazan, Zambé azan guba. Ceux qui ont diminué, nanalobi l'ont dit ma azan Zambé. Okokangolama. Banalanga banso bozana passe. Banalanga banso boko lela. Banalanga banso rien ne marche. Mibu na mibu. Kaka pasi milelo. Outina 2014 ndenge moko. Oyana 2015 ndenge moko. Oyana 2016. Le Dieu de Inère avec Jésus nous a promis. Il nous a promis la consolation meilleure. Mais aujourd'hui, quand on a 2017, la souffrance, la misère, la mombondo, la humiliation. Mais je te dis que ton rédacteur est sauveur. Je balema kite yangwana bala na Nzambe toko kende koyoka mwasi na Nzambe kama tela biso mama mokanda na Esaïe 61 banda na verset 1 à 3 bileme oyoka ngana zalanga ka mopakolami papa tiengande mafuta o ngana ko transmettre yo lobiko na ko annoncer lobiko na ko annoncer libération yangwana papa lobibo la musaye Yesu Christ azana kata bark boko tambola na ye alati bozane na nzoto me bolalisi epongi bola musai tosola musaki o totala kinenge to miteka ki gratuitement likola misulikolia likola kombela likola kolata bandeko babolingo likolo ya ba pelouse ya ba matama ya mipende bandeko babolingo mais aujourd'hui nous sommes sauvés. La servante de Dieu n'a pas sur maloba. Merci maman kopesanga maloba totangi makomi mosantu na mokanda na Esaïe 61 tobandi na verset 1 na tango au nom de Jésus. Amen. L'Esprit du Seigneur, l'Éternel est sur moi, car l'Éternel m'a oint pour porter de bonnes nouvelles aux malheureux. Envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé. Pour proclamer aux captifs la liberté et aux prisonniers la délivrance.
pour publier une année de grâce. Papa, zela bazotanga liloba na nzambe tokopio maloba. Zela un papa. jour de vengeance de notre Dieu pour consoler tous les affligés. Zela mike tope so maloba so côté. Oh là là. Ouh, Chilo. Continuez, maman. Pour accorder aux affligés de Sion, pour leur donner un diadème au lieu de la cendre, une huile de joie au lieu du deuil, un vêtement de louange au lieu d'un esprit abattu. Alléluia. Afin qu'on les appelle des térébintes de la justice. Une plantation de l'Éternel pour servir à sa gloire. Amen. Alléluia. Bien-aimé, notre Seigneur est sauveur et puissant. Liloba nezali ya mama na bino grâce te. Liloba ezali liloba na nzambe. Liloba ezali liloba alobi ke awendre nga pesinga mission pona ko annoncer bonne nouvelle. Lelo nga mama na bino soki nazali sauvé, eza pona liloba oyo nga na ko transmettre yo lelo. Alobi vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Tinega bozomo na bandeko bobeta mabakute, tango bozomo na bandeko ba kolenga boye. Omoni ndeko kolenga, bandeko ba bolingo foka kaloba, bo comprendre parce que liloba côté vandi. Ce n'est pas donné à tout le monde. Et ana batuto balenga ka akomelinga, alobi maman pardon, maman na kola la tena ngina loba. Na loba kaka sikoyo. Alobi maman pardon, c'est trop grave na ko trembler. Nzamba ko sunga biso tokoyo kai. Mito kana mwa liloba mke. Ndeko nanga soko zolanda ngai. Zala na kimia na kopesa o maloba. Aujourd'hui c'est ton jour. Les lois qui programmé comme lobby mercredi to tika katan ebele les lois qui toli a liloba. Les lois qui introduction à message il y a semaine. Les lokola ndeko azo insister na boy aya kozanga lola peut-être buto le londe nzamba kokoko kamataye azanga lola na kopesa ndeko maloba. Banana Nzambe notre rédacteur vivant. Nzamba lobi nanga lobi yo ke ko fêter 15 ans à ministère depuis quand? Nous salanga na tinde ki objectif na tinde la ki on a moni angote. Na sepelite banana nge bele bazana bokangami. Banana nge bele ti lelo bazo kosama. Banana nge bele ti lelo bazana kufa. Bande ko babolingo. Et na banana Nzambe bele ba lati orgueil. Ce qui lo ban Nzambe kiti boye expliquer ba ko comprendre. Moi je comprends. Yangona na bana Nzambe une heure avec Jésus zali laboratoire. Na bana nanga ebele bazawa bazana nga na zana bana nanga ebele bazana jeune. Ils ont fait le jeûne. États-Unis, Irlande, basali ba jeûne à prière, il y a lamentation, il y a supplication, il y a 3 jours, je n'ai même pas encore prié pour eux. Mais bon yo kanga bana nanga, na sambeli pona binote mais prière wana bino bokota qui a 3 jours. Pona ko supplier Nzambe la miséricorde, le pardon c'est une puissance qui libère. Bozali déjà la miséricorde de Nzambe c'est kiti. Nazo fortifié bino. Bozali wana puisque dans mon appel na bino belé je suis plein à claquer mais bobo de la rapona Nzamba salanga pengolu. Nzamba salanga espace ya te. Nazala mwana nanga uti yuke na grande scène bazali bazo mona nga bazo kamawa. Maman, osakano kaka bovi ango boy, c'est comme ça bien aimé. Nazala mwana nanga mano azolela, tozo zanele no sa musabi maman c'est comme ça. Hein? Ceux qui allaient à Talinga, maman Jacqueline Babi, maman, mais maman Tala agité, maman, 24 ans sur 24, je ne dors pas. 24 ans, Zambel, alors la 24 ans sur 24, je ne dors pas. Nano eti kalangata espace ezate. Ceux qui n'a kangi kaka téléphone, voilà, il a même pas 30 minutes, Zambazo, bangabi, fungo, la, no kina, lo mango, bananga bazana posa akobika. Je suis vraiment moumbu. Oh, babeni na kati la lingala moumbu. Je ne suis même pas serviteur. La française, oh, benga ma bente, mais moumbu de Dieu. Bien aimé. C'est à cause de ça. Le bic aux alliés repentance. Les alliés orgueil, j'ai. Et comme ça, l'année, ngakuto, bama kamula bango, wana, na utaki na mabele, na uzunga kana mabele. Nane biso utaki na mabele, uzunga na mabele. Ceux qui ne pas bomi, papa, na motomoko boye, ya wakrike. Ceux qui wakrike, azuyo yoko qui ne mabele, mais wakrike, ceux qui wakrike, azuyo, mais yo qui esclave. Bandeko, ok, esclave.
ngana bisa bandeko na mingi na lobi soko kufisa ki ndeko na kati bale azinda ka kenda bo mona nzoto te akufite soki lelo ozana mokilo mona ndeko na kenda bo mole bembete bo mole lokote akufite mais azana mokilo ya biso te bato ba okanisa ka non essaye na kokena mabele muto kokena mabele na biso oui to kokena mabele po nzoto ba kokotisa na mabele mais ba bisi bino tango nzoto kota na mabele nde mutake na mabele etumbai eza makambo lelo te me na avenir tokoye bango mais semaine oyo na komekana ko expliquer bana na Nzambe ba yoka ndenge ba koti bondoki po muto ba kaka bondoki inconscient ezali soki ba memi moto ba kokende na moto bien aimé nazana mwana langa moko Charlie ya azana kata mboka Belgique mwana mobalo ayebani ayebani et puis soki na tangi puisque na lobaki ne tata na ko me kopesa moi témoignage na yo maman grâce ko banga no tebe bata kombo na ngo kino kopesa ti mwana mobala sali succès basi balinga yeo ayebana o mobali propre alata ni elokote mombondo na mombondo eloko ni ba qu'est-ce que vous croyez que soki mutako lata ba griffe tant musu to ba ko bois ke na ba musicien tant musu sa sala moi combo ndebino bokanisi c'est ça la bénédiction. Oh là là, Jésus-Christ est Seigneur. Nzambe sunga bato na onza komba bien aimé nazo sepela nga lelo na ndenge nazali awa soko bengi ngo bitala mo bango ya sasili akolobaka nini akoluka nini o likambo te o mena mo bange na silite o parce que na le pakola mena mafuta na kata bo bango oyo richesse pe bonheur pe joie ya solo parce que ce que Jésus-Christ a na kati no beneme makamno sa mokili zero olandate yango nga mama bino na kobele mususu na tali na ngali kama nabi mais Yesu azakati na ngamba leki makamnyo stuti na dépendaka nde na ye na dépendaka na muta mokilité mais makamona na kindola na kopona objectif ni pona zwanini na ko perdre nini pe na ko zwanini na tango na besoin de na gagnande lola na gagnande roi des rois Yahweh tata mais na ko kindola ndaka biloko lisusu ya mokilo vanité mi pepe na weli course na nani na kendela lo bapona zwa titre nini zero. Bien aimé, zéro. Titre nino koleka kalanga mwana zaï. Titre nino koleka bazo fêter anniversaire non après 5 ans bijou qui ko sala ngo expertise pas moins de 800 000 dollars. Et koleka wana wapi. Anniversaire no linge ko kaboba bengi tata nzimbi balbi mwana maswana yakota kuna pona mutuka. Yozo ko no pona mutuka kaya mukonzi. E ko utelo ngwane kende wapi bande ko babolingo. Vanité de vanité bien aimé. Laissez-moi vous dire vanité de vanité. Bande ko babolingo avant 4 jours papa mokonza mboka zwa malade na moni mutuka moko jeep moko babengi yango sangium. Na pakati mbangu tango na kei kuna bakali azalite. Outuna Bakali, c'est lui qui était le PDG. Il y a Snell. Il y a le papa, mais Bantela, pour tout ça, na moni jeep, moko kuna papa, nanga, ezandengeni, na meko expliquer, albi, ozana posa nanga bi papa nanga na posa nanga, pour nzele ya kome, na miso mama bobi la dawa, il était là. Papa go gazaki wana. Il a appelé Bakali le semi. Moutuana na l'opération qui André Atundu. Il était là. Abengi Bakala le mine kendera makalanga kuna moni jeep moko kuna sombango le Bakala nga sala salanga mo maneve muto intervenir likamona kema il est là vivant abengi abi me koma biso sosaki na kawele moko nzala baki somba motu kaona meboni Bakala abengi abi na pourquoi lingi sango biloko la ba chinois ba coréen ce kani benga na somba nga ju na somba le jeep patron ya bien il a acheté. Tout ça là, vanité de vanité, bien aimé. Mais les gens comme ça, quand on va na télé bon ce que pour beaucoup na point moko bo ki mutako ba likamba mama kalanga mwana zi je rigole nazo seka. Bien aimé ce qu'on ali si na likambo na yo na nzambe na yo mais on tremble pourquoi? Ce qu'on ali si na mission na yo on saba bande ko ba bolingo e na likambo malonga ya vrai. Oye le kili kabona nzakomba onga mala bino la ko transmettre bino yo teo vanité de vanité o yango nazo pambola bana na nzambe banso boyo baye ko telema balobi mama toza ko dénoncer l'impressionniste mensongère à cause de la gloire de l'Éternel Tchotchen
Tchotchen. Eza na makambo kitoko te, bien aimé o eleki makambo yo. Eza te. Eza te. Bien aimé tokota en avion, il y a c'est le moment que moi je fais des relations avec les pasteurs Jean-Louis Joyer. Tozonga ne avion moko. C'est là où Jean-Louis Joyer est allé à Guadeloupe pour annoncer le 4e message de l'Éternel na Tata Mokonzi. Rachetez le temps, bien-aimé. Le temps est arrivé. Rachetez le temps. Jésus-Christ est Seigneur. Le monde est vanité. Tu koufa souci. Tu koufa pas si mignonko. Pour la biloko à mokili. Parce que je suis malheureuse. On m'a abandonné parce que je n'ai pas voulu accepter Dragon, Lucifer, Tchotchen. Quoi accepter Dragon te. Ce qui va rejeter parce que tu as choisi Jésus, Tchotchen. Grand maman la bino naza témoin au clair. Kalanga mwana sali. Est-ce que mbote nanga na opia mutu mbote? Nana ko eba ta adresse nanga. Mbote nanga na opia mutu. Ce qui n'a que place na kangi mutu kananga za scandale. Na saki na papa le kina biso na itaga batu surtout ba yebi ba batubi, ba yebi ba muyaya, basa ba petit frère nanga na itaga. La boka sawana, mais sur laquelle la télé moi les scandales. Puis les que les gens racontent, papa, yo outi ce qui est dans le village, ni voyez Angola, voyez la poto dans ma cor, voyez comment maman kananga na musique, ou comment loba, parce que laissez les gens, zanda lobi, yaka, lolengo zali, yoka, kamate ya malamu kotisa, kamate ya mabe boaka. Même si c'est les mensonges, Kamata o ezali ya malam, o ekope so bomo, applique ça pour ta vie. Mais moi je pense que bato ba yebinga mama kalanga, les gens qui me connaissent, batali bako kamakambo bako dénoncer Zabono. Bazo kamakambo bazo dénoncer Zabono bien-aimé. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant. Papa topé si yo maloba, soki maman topé si yo maloba, s'il vous plaît. Yo tozo benga biso na mboka France, topé si yo maloba. Topé si yo maloba, papa soko zo yo kabiso, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Na bingi na tubira, mulima na ngai. Papa limbisa, papa zela, limbisa papa na nganga mutu nakanga ki micro. Micro et téléphone, s'il vous plaît, papa, n'a pas sur maloba. Mbote maman Gracia. Mbote papa. Nga na bingi na tubira, mulinga na nga wa témoigner qui semaine passée. Isa lukuta. Maman Gracia nga na bingi na tubira, mbugo ya ngai. Ngai pe na kindeki panga wana na enji. Na kindeki panga wana na enji nga wana. Ngai na mosi na ngai apesa ki fe biloko deli tuzunga kinango donc tuzungi mosi. S'il vous plaît papa nalinga mutu soka zolo ba témoignage ne ezala clair olobi ke muninga wana alobaki bosembo te kokota makama muninga wana te olobi ke negi na end ba pesa ki biloko na end okino lukanini oso expliquer bisote olobi ke na end na muninga wana wa témoignage semaine passée. Muninga na moi témoignage qui s'est passé. Makamunyo surtout lubaki mama Gracia akosaki. Ngana ndiki na engi na kindaki pe kilo kuta na nganga wana to kindaki na mwasi na ngai apesa ki pe mwasi na diluku. Biso nganga na mwasi na nga ayeko zwasini. Papa bokendeke pa nganga wana na endi ko lukanini. Kindeki panga ngaona mama mdunga na ngaona yeti ndamima kinga tukinda uswa bakiki mama tukinda ina mwasi nanga tukumi na mwasi nanga bakisi ya nini papa bakisi ya nini determino zali boswanza mbolo kindoki nalobi okendeki kozwa kindoki pona nini biti ya bakisi okende kozwa ezaki ya likamu nini po osala nini esalo nini. Voilà, ok, c'est bon, on y va. Ah, ok, papa, ok. Nakuma na mbungu. Wanto kumi kuna na mwasi na ngaka.
apesi ba biloko toyi kosunga ngai na mwasi nanga. Apesi yo biloko nini? Papa apesa ki yo biloko nini na mwasi na yo? Okende na mwasi no. Apesa ki mwasi nanga mo ba biloko oyo tokendaki koluka ya mikili tokendaki kuna. Tant toyi kosunga na mwasi nanga aye kozwa zimi. 6 mois eye kokoka kutunga lisusu etonga nganga wana asali mwasi nanga babikila mwasi nanga aye koputa tanga buti nganga wana azimisa pia mwana nanga akati bingisa kota gauche akati bingisa kota droite apesi nga mibale nga na lie yango mwasi nanga pe azwi mibale ipe alie yango ayuli yango tukisa kisuki tosali mungu mama Gracia mungu papa oza posete nalingi ozala concentré oloba makambu vrai ngana uti yoka papa ngana uti na monde wana biloko zolo bana yango te calculer misapi bien olobi ba peso misapi mibale c'est faux. Ce qui est allé que okeneki na bébé bakati misapi calculer bien. Na zozongi so pour la monnaie oza posé oza agité. Zala calme. Bakataki misapi à bébé combien? Bakataki 3 misapi à bébé. Moi na ki li balé moi sinanga pe. Ayaki ko na galia ki pe moko. Mais papa, au moni nengo zo beta munoko. Frère, ngana moni bino groupe na bino bozo sakana nanga. Ozoa lokola kwa yo lobi okoti apolo ba vérité mais comme olia munoko. Ce qui okeneki na end. Ils sont vrai maman Gracia. Continue. Ils sont vrai. Continue. Magistrat on a venu de l'hôpital demain ils sont vrai maman Gracia. Eza histoire vrai. Loba ndenge ezala kaponga na yebi ndenge ezalelaka. So bokeneki na end na yebi bokeneki ko sala magie indien ezalaka droit 6. Droit 5, droit 10. Na yebiang. Et bandika na droit 6, droit 5. Et bandika na droit 6, droit 7, droit 8. Bokoko comme on a dit, c'était pour dire ces dimensions sous. Ngana yebe lo kwa no zoloba. Mendengo zoba ke akata ki mwana. Et puis ngina na tu no boy papa. Le bino boke pa yanganga boye, olobi apesa bino biloko. Moi si na ko zoaze mi 6 mois, bozonge pa yanganga. Expliquez bien. Parce qu'on doit expliquer bien te. Le bino boke pa yanganga. Bozala ki na objectif bokende ko solo la nganga apia ki bino le biloko nganga pesa ki bino ezala ki biloko ke ceux qui bokei moi sinon utiliser nga komi na zemi apia ki bino na délai à zemi 6 mois bongo bozongeli non c'est pas ça exact de la bongo maman Gracia ça mais nous zo kende gauche droite ozo kosa papa le ou bien osana le prêter pour na ko dénoncer alors otika obongama ce ko komi prêtre puisque ozo trembler. Si ko yebisanga papa elo oni ne pousser au matasko komiawa ozana kimete ifo loban mbango elo oni ne pousser yo naza na pasi vraiment baninga nanga o tuzaka sinye surtout vraiment tuzaki ko sa musala patina so babu vraiment moi sinanga pe aye ko kufa mama pango pe ona zapinango na ko tikango nini na sabu mama la tikna ite na ko tubila vraiment. Expliquez, oye tubela ngosiko bien. Tubela ngosiko très bien, na tikeli autant. Na ko kata ote tubela ngo bien. Nasa na somo vraiment moi c'est na Nzambe maman Gracia. Bon, tu wana ezali soki tosali bongo tokokóma na mbongo ebele mbongo ezobima pamba soki nganga wana ntango asala mbongo ezobima pamba yango natuni obo monsieur yoka kotangelanga komono te natuni obo ya monsieur zala calme nga nalingi natuni oboye moi zemi ya 6 mois eza déjà mwana siko ntango yoki na mwasi no na zemi ya 6 mois et c'est passaki ndenge po mwana wana bima bakate bakata mwana na misapi bino bo dia misapi ou bien bo dunda misapi mwana na zaki olela pesa na nunga explication place wa zaki ndenge ça bongo azaki kosala ngo na ninga kindoki natuni oboye papa yoka question moi sino azaki na zemi tika na makama kindoki wana ezali na physique na moyi boza na butuku na koloka na kindoki te
nazo tuna yobo mwasi lo saki na zemi ya 6 mois omemi mwasi lo bokeye pa nganga sika siko po bakata misape ya mwana ifo mwana bima na libumuti bosiko ezala ki ne se pasa ndeni mwana bima ki na libumuti mwana bima ki ndenge mapa mwana bima ndeni bazwa ki mbeli ba pasoli mwasi no libumu yango na lingo expliquer place wana bazwa ki mbeli ba pasoli libumu ba bimisi mwana ube système eleka ndeni babimisaki na ndenge mbelite na ndenge kila utango basali bikila wana mwana bikila wana basalaki bikila wana basalaki ndenge nini po mwana bima basalaki bikila nini basaki bakisi ya bokoko moko babimisaki wana azopakola ye na ndenge libumu apakoli na ndenge libumu apakoli na ndenge libumu apres mwana ye obotama ntango mwana ye obotama nde ayeki kopata misapi papa mwana wana abota maki ndenge nini papa ozo lia munoko mwana wana abota maki ndenge nini abima ndenge bana babi inanyela tunobo mwana wana za mwana liboso to mwana ya mibale pesa explication mwana wana za mwana liboso mwana nanga vraiment ya liboso siko nanyela pozo keso le mwana wana atie bikila biloko na libumu après mwana asali boni mwana yeko bima mba moko mwana bimaki ye moko taka bebwa bibi pour ye mwana moko ye moko mbala moko mwana yo bota mbala moko après bosalini puisque tant mwana bota ma procédure ya la kebele ndenge kaka bakata ka mwana mutolo mama ya kati vraiment akati na misati wana tanga yo pesa papa zelana ler mwana bimi na libumu brr bongo simanango mbala moko papa ka mwana bimi bakati mutolo bakomo kata mwana wana musapi bonga ngina pozo question moko le mwana na bimaki aningana kito aningana kite azaki oningana et après le ba okate musapi lela kito alela kite ikila wana ndenge basalaki mwana tikalaki ata kolela te basosala makambo na ndenge esprit ya kindoki mama siko yoka siko ler bakati po mwana 6 mois azalaka mwana siko ler bakati ye misapi après yo le misapi soki yo le kina mwasi no le misapi siko mwana wana basalaki nini mwana wana atikalaki kaka bongo wana ezalaki bakisi na ye oyo asalaka soki ke mutakozwa kisi na baninga nyonso ti otokendaki seti asalaka kaka bongo ntango kozwa yango okomi na mbongo ebele mbongo tokomi nanu kota mbongo wana ti wana kutu mbongo te bapapier kuna kota mbongo nga tokomi kuna yo ye kotatola wa nde likambo papa likambo yo ye kotatola wa oyo esali yo somo ya nini mpo na omona lokolo kotatoni omati na ngomba mpo na nini mpo na biti nini eloko nini elengisi yo mpo mata na ngomba oya kotuela vraiment mpo masumu oyo nasalaki oyo naza na somo vraiment mama grâce naza na somo nazokoka te ndenge nazoloba boye malili vraiment na nzoto mama grâce nalobi ya papa zela yo ozokoka te lelo depuis osali makambo oyo okoloba wana esali mbula boni depuis nasali makambo esali déjà 7 ans déjà 7 ans ozala ko tremble ka lelo naza na somo pene émotion malili vraiment mama eloko esali yo émotion malili nini mais explique eloko ebangisi eza nini ndenge na yo tubela boye ndenge na yo tubela boye ndi vraiment na yo kotubela boye mwasi na nga te akufa ba richesse nyonso tu oyo nazalaki nango eza lisusu te ndenge naza boye vraiment naza na pasi yango naye kotubela mwasi na nzambe naye kotubela vraiment mama gracia naye vraiment kotubela osambela mpo na ngai mpo masumu oyo nasalaki nazokoka te sikoyo bozalaki combien olobi bozalaki combien de personnes na makambo yango tozalaki na baninga na nga 6 personnes bango mpe bazalaki osala kaka ndenge nga mpe nasalaki na oyo amemaki nga baninga nango baza wapi ye nazoloba boye misusu tomonanaka te nga nayokaki kaka oyo abengaki semaine passé ayaki kotémoigne ndenge azalaki kolengisa monoko wana biloko mosusu azalaki koloba wana ezalaki dekouvrir yango velo vraiment nga naye koloba mpe makambo oyo ekomelaki ngai
osambela mpe mpona ngai mama pensé. Mais c'est quoi papa? Et là, zala clair. Et là, quoi toucher bino penza bobo bando matabo bobo. Donc cela veut dire bino nyo surtout basi na bino pe bakufi kaka. Ndelo ko somo sali beka moi sino mutakufi. Biso nyo surtout cette personne yana basi bakufa. Biso nyo surtout cette personne basi bakufa. Bongo. Mbongo nyo surtout nazalaki nango le batikala vraiment pamba vraiment mbongo nyo surtout o nazalaki nango isa lisuti yango na vraiment liboso nzambe vraiment limbisana masumu nanga. Bon, sikoyo yoka nangila tunobo. Donc mwana wana sikoyo tango bakati emisapi bole muzoto mwana sikoyo etikala ke etenya mwana wana etikala. Sikoyo le mwana wana bakati emisapi olobiki mwana bimaki. Mwana na lelaki tango abimi. Alela kiti. Siko tata zambe na bomwe na usila na mayele. Siko na lobi ya papa. Kolo Yesu. Dorcas. Oui maman. Ozana question kotuna. Oui maman, nazana question kotuna ndeko na biso mobali. Ndeko na biso papa nazana motuna kotuna yo sikoyo ndengi mama akufa bongo. Akufa pona biloko bakende kosimba. C'est ça. Est-ce que maman na atika ki pe bana libota ne yebi ke biloko bakende kozwa nde yango eboma mwana na bango toni. Apesa biso ya no mama. Papa, moi si no tango akufi. Ozo soso lake e pa bino bokenda na endi wana na ba camarade na yo nde moi si wana le kambeka na mwana wana inosa bebe wana bokata ki misapi. Siko tata, musapi yango misapi yango tata nanga otafuna ki yango gru omeli ole ube omela ki yango ya mibimba. Na mela ki yango ya mibimba bongo. Combien de misapi papa? Loba vérité. Ezaki mibale. Moi sinon combien? Moi sinon nga mela ki moko. Siko papa nanga tango siko bameli bobo bini na bino pe botiki kaka nzoto mwana ngo kai pa yanga ngango. Tuchika kyangu mama Gracia. Tuchika kyangu nchita mwana pa ngango. Mama Bolimbi siko mbongo ngo basala ki nango nini? Siko mbongo wana bozwi ebele bosali nango nini? Bosali nango lokoti. Kolo Yesu masia mwana nzambe na bomo mokili bana basi boko kalikamboyo. Tata. Mama. Ozana mbula boni. Pasa na 50 ans. Siko na lobi papa 50 ans wana bana. Nazana mwana te mwana na ngapika moko kwa libusuka hii wana. Etumba. Siko na lobi ya papa ndenge yo zawana depuis osali likambo ya ndoki oyo ya mwana oyo bokiozwa innocent oke na ye po bozwa bomengo. Siko na lobi ya papa moi sino azako ozwa zemi ubi etano yo kei ozwi bikela akati. Kolo Yesu. Nzakomba etumba. Jésus-Christ de Nazareth Seigneur. Bana na nzambe pasi bo comprendre nga mama na bino a l'air moko na mutu. Na mai na makila nzambe azwaka lokumu. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur est Seigneur. Dorcas Victoire tombola mongongo. Ndeko nanga numero na yo oyo nazobengo. Nazobengo pona sunga yo Zambe na yo oyo matili kolo. Zambe oyo matili kolo eko dénoncer ayo kelo mawa. J'ai compris pourquoi zanga kikimia. Nana na Zambe bo comprendre ndeko na biso ya mobali. Boyo kibino moko niveau ya likambo. Misapi. Ngana ebi likambo misapi o ezalaka doigt 6, doigt 7, doigt 8 et soukaka na 8. Ce qui est comme 10 doigts,
wana ekomi ba grand prêtre penza bozomona makambo oyo. Donc cela veut dire mwana mobali asali droit et puis ndenga zali wana biloko wana ezaka na délai. Ndenge mwana wana basalaki akeye azozila mama azozila papa. Tindenge bomoni wana kapo akatani. Mitune l'équipe peut-être monte peli akatani et pourtant la tuna kaboye pona sunga bango puisque babiloko wana nyoso ngana yebia. Ngana kenda na end na yebi biloko wana biloko a 10 doigts eza somo 10 mais yesikoyo ye ya yezaboy 3 Mana na nzambe likolo franga lelo vandu wana ozolela ngaye na bosuka ndenge nini baninga tala muninge okomona bo na Paris tala omona ka mutu wana kopelisa ta musuba koti na église mo nana kopesa 1000 ya telemi ngana kopesa 10 000 yo tikalo vando 6000 tama okolelo lobi baninga bakopesa tala muninga na yala kaka suki ba sengi yenda kitaka na ba chèque yenda kitaka na ba espèce kaka cash ba boko yoka parce que maman na biso wana maman na biso oya buka porte l'air mwana na kolela nya ako buka porte po akota kuti nguma likola mbetu kasi pona boyoki masolo nete menazo ko encadrer ye muke malembe boko yoka témoignage à moi wana akozongela biso susu likola ngomba boko yoka témoignage à moi wana bien aimé boyoka tata wana modèle araki na bambongo ba chambre bambongo mwana mwasa lobi mama mkumso okota kuna vide alobi ngana zaki okota kuna mama surtout ba chambre bambongo na ye. Oui. Allô maman. Et quand c'est qui maman na ça tenir une émotion maman kozala na émotion te. C'est que maman ndeko na bisa mobali délai koki mama yango aza agité. Oui. Délai koki yango aza agité kimi na makolo yesu. Eza penza ndenge wana mama. Nalobi ya papa. Okobanga kotanga kombo na yo. Kotanga kombo te. Sikoyo papa nzambe na yo loba na nzambe no liloba suka. Liloba suka mama grâce à lui na yebo na yika na yiko tubira nzamba mingi sanga masumu na fana. Na ningina tout no boy papa. Moi sinon depuis akufi ça fait combien de temps? Il faut Koufi déjà 2 ans déjà. Bon, 2 ans déjà. Yango na ngina tout no papa. Est-ce que ozo yeba ke yo mutobomi mwana mwasi wana? Na zuri da mama classe. Lero kende kine na enda yeba ki makambo azo kendo luka. Ayeba ki yango. Ayeba ki ko kendo luka ni. Ayeba ki na so kendo luka kisi. Kisi ya nini? Yambongo. Ye pas zalaki d'accord. Il pas ça qui d'accord maman grâce. Siko baboti na ye, ba famille na ye ya kufi atiki nini? Ya kufi atiki de côté. Bongo na bambongo bozwaki yo bambongo bozwaki na ye osombele ke pe lokote. Et le côté, nous surtout le côté. Bongo yo sala ki bongo poni papa yo kena mwana batolesi misapi mibale. Ye muta memaki mbeka oyo keniko pesa kuna pozo ba milio libumune mutegarda ki mbeka wana ya zalaki lokola instrument lokola usine yo kotisi ya kumbeli yo mbeka pendant 6 mois oyo pesi eloko teneni tata Nous maman zaki ka na ita ndini tutezo ko si trouver na yango baba na osala mbongo onini ka kolia kaka mama mbongo ngo boza osala ngo nini je dis que maman plan toujours sur maman grâce maman plan kaka Usiko na lobe papa yokana mwana nanga ba mapangu bozo so baba mapangu umo yemoso no someleke eloko te ba mapangu na yeza lakite papa siko ba mapangu ngo yo nyoso sili na yo mo pene mo zane elite Yes. Siko ba
famille mwana mwasi na bayebi ke ba mapangu elaki mwana ya libatuna ki binote na batuke mais zemi o mwasi na zaki na wapi mwana batuna kite famille mwasi no pe tuna kite ke hein na bomba ki sekele na bomba ki vraiment sekele mais yo bomba ki sekele bango batuni yote ke wapi mwana yo bombi sekele mais bien si ba kotuna mais mwasi ki na zemi wapi mwana tata Fukama tata simba loboko na motema ngana obenga yo tata kolo Yesu Nzambe Dorcas itombola mongongo mama Jésus oh Seigneur mon santo na Israël grand Dieu yo Nzambe na mawa o Nzambe na bikama Seigneur Nzambe nani moso swa kokani no mokonzi na bomo ipapwa ko simba mitema na biso bana na bato poto bima na kati na mabeso kiloba na oteo ezali yo moko mo santo Merci Seigneur pour la liloba na yo Nzambe ko percer motema ndeko na biso mobali mokonzi na bomo Jésus oye simbi e papa oye matise lisu pokwa lelo na se papa e komi bwaka na se na makolo no Nzambe pona ko implore miséricorde papa na bakrimo ya siliko sala mo santo nana ko e kolimbisa soki yo Nzambe na mawate Seigneur notre Dieu nana ko e ko yokela ndeko na biso mobali mawa soki yokela likolo na sete mo santo tata libisa mwana no mokonzi yokama wa Jehova Jireh yokama wa Jehova Nisi yokama wa Adonai Awane monande como balo mo kontina mawa Jésus Yesu limbisa et Seigneur ma benyo soit siliko commettre l'éternel notre Dieu miséricorde ne soit pas na likolo abomo nzambo sambisa katetata aye ko reconnaître nzambaze infidèle aye ko reconnaître za coupable na ba crime ya siliko commettre Jésus yo lo binzambo aye ko reconnaître ba bena ye liboso no ko obtenir miséricorde Jésus nzambe miséricorde ne soit pas nelande como balo Jésus. Yokela ema wa mokonzi makila no sukola Nzambe na pomwe na bosoto nyonso ba crime nyonso siko commettre Nzambe makila etondisa makati netato nyonso yalia kiamela ki papa misuni na bato tata puissance makila no Jésus circule nzoto ne mobimba Nzambe makila ne purifie Seigneur mon Dieu mon roi Jésus de Nazareth Seigneur peut-être akabobele makila no Nzambe makila no kaka yesu ko petela de kola biso ko rendre agréable liboso Seigneur Jésus, yangotobele les puissances makila Seigneur et kokakatine Nzambe to zindi senaliziba makila no Nzambe asukoma Yesu na pokwa le Jésus de Nazareth mon Dieu le sang de l'agneau makila no Yesu et ça nettoyage approfondi katine Nzambe na bomwe tata oyo nyote zo ganga katina ye oyo nyote zo condamné Nzambe puissance makila sukola et Seigneur mon Dieu na pokwa le Jésus Akila no Nzambe na bomo etata epetola ekangola Nzambe na bomo na ba système nyonso indien Nzambe wezo réclamer zo contrôle na mo Nzambe na bomo puissance makila no Jésus Yesu ekangola Nzambe na mawa Jésus ebimise na banzungu nyonso partout tata na contrôle Nzambe na bomo na monde ténèbres le sang de Jésus Seigneur qui ne kosopa na Nzambe ko kangola mo limone Yesu Bimisa mwana nona kufa Adonai. Bimisa mwana nona kufa Adonai. Bimisa mwana nona kufa Seigneur umela likolone Yesu merci à Jésus. Yesu yo Nzambe tata. Alléluia Jésus. Gloire au Seigneur. Bana na Nzambe Jésus Christ Seigneur, notre rédempteur vivant, la main cachée puissant. Notre Dieu puissant, il est merveilleux. Alléluia. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Oui, allô? Allô, maman? Oui, mamie. Maman, je suis en train de faire mon collaborateur pour la tête, mais je ne peux pas supporter maman. Maman, je supporte maman, je vais adresse maman, je vais supporter tout le monde, je vais faire maman, je vais faire la maman. Maman, je suis en train de faire Alléluia. La tête que son boîte, maman doit cananga boîte, maman grâce boîte, maman Marie boîte, l'équipe de sa avec Jésus-Christ boîte, maman il y a une
Asala kama kambele kela kaba. Zamba matawa minene. Asala kama kambele kela kabukili. Zamba matawa minene. Topesio. Ndeko na biso oyo zo benga biso motoza na line ndeko aza na line zela muke. Topesio maloba mama. Maman la question là merci parce que là il y a des mamans moi qui n'a gagné ma classe j'ai été pour battre là le maman pour faire alors pour le reste c'est la gagne les bonnes donc maman c'est mon père il tombe dans la tête maman maman dans le salon de coto il y a dans la gondima voilà qui n'a pas la éducation bote la ki mwa na yo na maboka mutaza ukanga yo wana pesa ki mwa do yo zaka kana untima ki mwa na wana asha kumi maboko no yambaye kama mama ni na yamba ki wana mama na ukina sala na detail to na usala kaka bref mama tango avocat bien ki na pour le savoir que la tribunal c'est parce que c'était pas nécessaire pour ba yamanga été na bien que mama na wana sola ki na ibisanga noté il faut kinde quand on faut kende et là ba yamba te il faut kaka okende radio que maman na yoki au bon là qui peut na maman kana na pourquoi na je ma petite confirmation là sur la bien balé moko yanga na moko avocat ozongo na lango donc la tête que matana tête que matana na cela que bien par la fois na kuma kuna siko maman mbala moko ba juge wana na greffier na président tribunal ba bimba tuninga na yo vaza ni pona mwana oyo ngana nazali mama na ye nakoma ekomba na ba kotsa na da salle tanga avocat moninga moya aise exacte alibi na kanisa yake ba ko ya bibite mais tanga pe na ye a makambo échanger ngana comprendre ka ezaka ka monguna ezaki na forme ke ngai pale pala za présent mais le coup atala nzabo o azona bo moy mama yem ka l'exercice makambo et bombana les choses ninge mo ka les choses cachées sont à lui les choses révélées sont à nous donc à révéler qui tout cela qui est à l'bac na biso tant que tu remets kuna mama ba samba kite ba pisa biso moins de 1 mois pour avoir biso ngati non ce que ba ke ba sambi il faut tous la 3 mois pour ne pas benga biso mais quand tu kindeki ba pisa 3 mois tu ba pisa ka moins de 1 mois donc ba pisa à peu près 26 jours donc les autres il y a que 7 avec nous ko il fallait ba délibérer yango ba le ba se pendi maman to continue qui 44 dossiers, il y avait 44 personnes, maman. Ma côte, c'est que ma dossier, bon, on a pona, ma zoro, ya bango, ya maman. Mais na 44 personnes, wana, ba, poni, kaka batum, ba, les restes, maman, rejeté. Kaka batumi, balé, ou apé, c'est bango, avis favorable. Mouta de bosso, maman, zaki nga. Mouta de balé, zaki français, moro, boy, y'a qui peut le macamoune, amboka, awa. Mais mouta de bosso, apé, zaki, ba, pesi, de favorable, nega, avocat, benga, ba, le bec, zaki nga. Donc, pour, président et tribunal il y a administratif et non kuna a comme Mukanda a lobby décision au bango bazwa au balwa ki azaki moi na ngaite na ba décision bango bazona ye annulé yango a pesi bango na ultimatum a pesi bango télé a lobby sorti moi na wana ay ko rejet maman était avant 2 mois. Hallelujah. Maman ma fouti pe na avocat na ba monde. Na nini ba fita avec dossier wana maman fouti avocat na ba monde c'est maman. Maman donc et c'est mo go za mutema ya indi na go explique ba ngote maman kaka le ba o ya Isaïe 9 na 3 wana maman et kokisa mi na bo na maman et pe il ba o susu o ya Isaïe 1:3 maman et il ko confirmer donc na yindi ni na pe tanza melete maman yango ala le temps lo benga maman na pe tanza be oni maman o bina nga pese kaka mutema no maman le Seigneur maman le Seigneur tu n'es puissant. Alléluia. Maman n'est une doto, Nzambe. Oui, Nzambe na lika boligo. Alléluia. Bana na Nzambe banso bo comprendre émotion ya ndeko na bino. Nzambe bebe na namba. Plusieurs des années. Amati na ngomba pour la lika maman notwana na bendele. Oh Jésus. À ce moment, je le disais, Ninel, ton rédacteur vivant. Amen. Nzambe na kotele makata mokola suka. Alléluia. Il y a 3 semaines, si je ne me trompe pas, 3 semaines, peut-être 2 semaines et demie, Oyo kaki Ninel likolo ngomba.
akolela ya lobi mama na lobi Ninel bakobenga yo babengani yo na ba français balobi aza mwana noto manto kita bakobenga yo ako tatola babenga kiye balobaki nezela dossier eza na justice bakata. Elle n'était pas calme bien aimé na ko bisabilo mwana nanga oya sala ki à peu près 3 mois à contacter ni kobenga nga ni il était dessus fatigué découragé. Alors dit maman qu'est-ce que je vais faire? Ninel s'il vous plaît maman zela muke kolongwate zela muke. Oui ndeko topesi o maloba. Bana na nzambe ndeko aza mutu asuka bobenga lisute bobenga lobby s'il vous plaît bobe talibakute na moni ba numéro ebele zo benga benga tanto zo bina mais bobenga lobby topesi o maloba papa soki maman topesi o maloba. Allô maman Gracia. Avant grâce mon frère na nzambe na komona nga hostel na bengi na benga depuis Brazzaville. Oui papa. Na Brazzaville. Na benga dino depuis Brazzaville. Maman grâce ma père na yo o teaki andaki yango penza très bien en tout cas silinga pe motima. Nde yango penza ngate na poti na radio. Vraiment na tubela. Na lakina mwasi nanga na balaki na zwaki akeaki na leki na ye petite sœur na ye ezoke na âge à 8 ans ezo petite sœur wana tuyaki na ye alaki na âge à 8 ans donc ezobokola aza penza mwana oyo ngai moko na bokoli depuis âge à 8 ans ti aye kokoma na 16 ans ntango aye kokoma a commis à 16 ans, tu as dit que ça la rapport sexuel a commis chez moi, a commis que j'ai caillé dans le rapport sexuel. Papa, comme ça, qui a eu comme à l'âge de 18 ans. Donc, il a comme à 18 ans, donc je suis à qui comme à 10 ans. Quand il a comme à 10 ans, il fallait un hôpital. Comme il y a papa comme il tanga kobota na mini hôpital comme hôpital kuna atali vraiment na likati soki na la trompe lakini mwana na likati na la trompe et il fallait ba opérer tanga kulipaka mbongo tina likambango na ba ko opérer ba sali opération de avec qui s'appelle le moment qu'il a et dans des dynamiques il a fallu hémorragie à coucher. Donc pour faire qu'il y en a vraiment le cambango que bomba na qui secret moi si on a la canana nda ko entière na a ébakité et le kika kandenga na entre katanga ina de terre et le kiri bishika kandenga na vraiment moi si on a petite sœur ya moi sinanga ni a kufaki. Donc, na moni ki likamboana et que ça qui n'a pas si penza matasi donc motaye tate le kaka kabongo kaka ndengwana vraiment ni angwana moni et que ça n'a pas na motema et puis depuis makamboana et salama depuis makamboana et salama vraiment salama la biso ndengwana même moi na nganda ko buka pa lisusu déjà 21 ans déjà moi ça buka pa lisusu. En tout cas, il y a un maman, tant on a eu qui m'a fait un autre et puis vraiment, et si ma qui m'a monté ma pinza à mon que non a côté dans ma camba bouillée au bout de la peau n'anga, on a côté na radio na bien la dîner vraiment au bout de la peau n'anga maman. Tata, moi sinon azawana ako kama kambo. Otubela ke pa ine avayo ke pa nzambe. Moi sinon ngai matambo maman aidi angote. Aidi angote shiko awa ngande na sali de tout avant moi sinanga aida makambo nde na lingaki na binga na kota na radio vraiment na plus de la maman ngande soki alindi singandi na koyeba sikoke kosolana moi sinanga bongo na lobi ya tata lisumu yo saleli nde mwasi na yo saleli mwasi no lisumu yo latisi mwasi no mombondo ya inceste ye wana ko bota lisusu te donc obomi ye déjà
yo bandaki nano koboma nde mwasi na yo tango yo kokamata mwana oyo mwasi no ayene na libala alokwa mwana no ya liboso tata yo kamati mwana wana ya mwasi yo bima na ye me yo so bomi mama wana ti koboma yo koboma moto yo kanisika na simitiele tata yo bomi ye parce que mwana wana ya kobota lisusu te pona mombondo no inceste natangela bino inceste soki okamati mwana wana oyo bokoli leki ya mwasi na yo na mwasi no libote alisusu te mwana mwasi abato wana soki ya bakwami soki ye akimi yo abakwami na ye ake na mobali mosusu ya kobota mombondo wana sterilité uti epai na yo po yo zwi leki na ye ya innocent omone pa yo bomi ye parce que yo tamboli na leki na yo bomi ye ya bota te siko yo kamati susu leki yango okene baki opasura bako obomi leki seke yali wana yo bomi bato mibali obomi mwana mwasi wana pe yo ye koboma lisusu nde mwasi oyo zana ye siko yo le kepa ya nzakomba yo ya omatana ngomba yo kobandana no na mwasi na yo olobi mama likambo yali anga na bomaki moto bomba ngai mama kobota no etelemi oyo parce que nga na ndoki bato bakanisi ndoki ezaka ya kopumbwa o ba mama kalanga bala kopumbwa boko ka tatoyo makamo ya koloba ya ndoki te tata nangina poser yo question ndenge yo zaliwa no matili kola ngomba nangina tuno question o andoki to andoki te tata yo moko pesa bien Ngwana mama gacha na kuliba mama ni ngwana ni ngwana te ni ngo na tubo pesa nge yano yo zandoki to ndoki te nandoki mama bazilila nandoki sika tata nandoki nasamita olobi na yoka olobi boye loba na yoka mama mota moto na loba boye mota kini deja mota kina kobeta te deja na ngui mota kobeta jamais echa kini na edita o tumina na ndaika wa bokire kuna bafanya famille na bango kuna ba isanga kwa zaraki ya batinde sugita moko na bango tendeni na ebate mama maile singa bono na ile mama na kosi tata tika kolela lokuta tata zabo na liboso alobaki ke alobi na liboso ke aye liboso ya nzambe sima kozonga pa mwasi tango yo lobi na ye ka zonga nana banda pa mwasi aye ko changer maloba mama tala kama kamba oui oza liboso ya nzambe papa basarana na nzambe te montagne wana nzambe azala wana yemo ka telemi yolela nini tata yokolela be yokobongisana yolela bongo mwasi wana tango yokolobele likambo ya sala ni ya seka parce que yolela siko mwasi yo sali makambo wana yakole akoseka papa oza mulari be mobembe na mulari tata bino balari kaka yango wana ya makila o balari bolimbisanga yo balari ya Brazzaville mama na bino nalingi bino balari nyoso te me makila tata mama Nito balari ni boko aina mama kolobelanga munoka mboka balari te na yebite na lobi boye papa etumba ye loka mwasi ya nzambe alobi bien yo mwasi na yo azali soka azali osenge bolimbisi tata soka azali wana pase biso ye to bongisa makambo to bondela ye alimbisa yo azali ate mama nena aloba boye ti atangaki biloko akendaki deja kote ya baparent na ye nayebi te so nasambeli na te kolukaki kote baparent na ye baesanga ye noko na bango ayaki kozwa ye awa bakendaki soki koze pa noko nayebi te bakomona makambo tikilikilia oyeba su te mama yango vraimen matela na bino na radio mabobongela mpe nanga nzambe alimbisanga nzambe alimbisanga sokasi nanga deminde na komina kobenga kadi na ta na miproke na babobongela pepo bobongela tepekede kolembisa te motema mama me bobongela nopena na mama. Dorcas
Oui, maman. Siko, moi, nana lobi bazwa qui na âge à 8 ans. Pendant tant nyo surtout wana bango bazwa qui moi na zaki muke. Yena moi si babota kite. Tata, obota tena moi sata mwana moko. Mais oyebi Dorcas Victoire, tato aza mobondiste. Papa aza mobondiste, ya kotambola na mobondo. Ya memeli mwana mwasi wana mobondo, eza mobondiste. Donc ndenga zala za moto abiyoma. Titi azwa mwana mwasi wana aza deja la benseste ya itango susu moto lokolo tata ozali boso anzakomba. Yo okamata bandekono te, bandekono abasi ya libota obima na bango te. Nakobomba te mama na libota mama. Na dimaka na mona tante nanga. Jésus. Na dimaka na mona tante nanga. Nanga mobondiste. Mobondiste akotambola na mimbondo. Boko yoka. Tanga mama na bina mibali bako tambolaka na mabuki. Basi bazo tambolaka na mabuki. Okoyoka. Mwana mwasi na soka pikwa me akeina dwine mobali mosusa ko zwazeni. Oyo mobondiste. Siko na lobi ya tata. Yo za mbula boni. Là siko na 57 ans. Oh Yesu mwana David. Okoyoka. Jésus. Bokoyoka likambo bana 1 heure avec Jésus La chrétien mokili bokoyoka. Bongo boy bisanga likambo boye. Imposition de main nde bikisi tata boye. Okoyoka. Asambela ka mama. Tuna soka asambela. Na tune question wana te mama na ko tune question ndenge ni mama ata asambela ka azabolonga question wana na tune le ni moto ko sala makamba boye. Amosika na Nzambe mama. Amosika na Nzambe azabolo ya asambela te mwana tante tata mwana tante wana yo zwaki ya mbula boni. Pardon maman on le dit. Na lobi mwana wana ya tante yo zako zwa ya tante no akina mbula boni. Alaki Tiango akomaki na Olie mon côté loba vérité. Loba. 16 ans. Okutaki déjà ça yebi mibali ube yo mutofungola kinzela. Nakutaki te kaidi mibali ngande moto na fungola kanzela deke tango azaki déjà kokoma na âge na bandaki déjà plus de 12 ans déjà 13 ans si na bandaki qui a eu kokokisa ba 16 ans wana na bandaki. Il est tout temps avec kokopende sont agigeni. Bongo na lobi ya tata mwana mwasi wana ya tanti wana tanti yango azalaki wapi o mwana ngo okozwe na ndako ya mama na ye eraki nini tango na baraki ya na ye ya mwasi ni ya mwasi na koloba mwana ya tanti o kuna ya semeki na yo tango bali mwasi nonda yaki na ye na 8 ans to koloba mwana tanti ozala kozwila ye wapi mwana tanti azalaki na 11 ans. Ozako zwile wapi nde na kotuna na ndako ya mama na ye ou bien epai na yo nazalaki kozwa ye soki na ye na ndako epa na bango comme ye azalaki mwana moko boye alingaki mbongo mo badispi mwa biloko moko mike ni ana koyipekaka ni angai awo na posa nani eloko te donc soki olingi nitokende sikoyo na ndako nde nakende olukela mwa quelque chose te mape ndako ezalaki mwa penepene na bango ni okomona te mwana na mwasi alandi ngai tokokende ti epai na nga mpona nde epai na nga nde nazalaki sikoyo koyeba nde kosala makambo wana. Siko mwana ngo aza wapi mama? Mwana wana tanti no aza wapi siko? Mwana tanti azaka susu epa tanti te ka voyagea deja. Akenda wapi? Avoyagea nde tango mpe makambo yango yaka mpe koyebana ndeke nga nazwaka mwana tanti nde epesaki mobulu na kati ya famille nde bazwaki mwana wana batinda ye na Belize. Akenda na Belize. Asa bala moye mwana akomi na mbula boni lelo. Bon lelo akokisi déjà ba 24 ans. Oh masia. Abala boti. Mama abali te. Jésus. Mama akokende ko bala ndenge nini ya taluki mabale ko ya ndenge nini na mombondo abongo mama.
ya komi moto ba masque de VS ya komi moto ka ya bitula soki mobala kwa ko linya mwasi mombondo ndenge wana mobala yenda baby savina ye au bando kutana ngana bo bako yako baby savina ye bo bako yako vandele mombondo si mombondo anjuluki tia ko kendo nzuluka ka libala te mwana te likola tata boy tata mibutu kumitano na sambo papa ngana wana pona ko jije yote nazako enzirio yote mena koloba nde bandeko bakolanda radio bikamwa boko yoka bolobela ngana lo bato yo boye okeyine nani moto na nzambe ateya lobi nana jui par le kaliboso loboko pa loboko ebikisa moto yo moto alolenga kotambola ba église ata 1000 mais eloko kobikise kaka oyo asali oyo repentance aye ko confesser sincèrement liboso na nzakomba bibota la ndenge na bomaki bandeko bondoki elongba oyo eleka wapi bondoki bato babika ya kuku dendo bakalanga wana baaki opumbwa yo zalaki omonaki nga epa nako pumbwa yo moto kono bakalanga alako pumbwa na yo moto oyo opumbwa kate peut-être ozana ba crime ya grave koleka même moto akopumbwa oyo sorcellerie conscient akamati mwana ya ndeko leki ya ndeko akumbie jemi na operation bu akufi abomba mama wana ebi eloko te mombondo boka 21 na jemi te eloko te nzoka tata mombondo inceste auta nango deja na libota na ye mama boko yoka tata yo moto wana kata likambo oyo fungola motema lobi mercredi matin na ngomba tata tozo wela ngonga fuka ma place ozali Dorcas Victoire ya ye pa na biso te o awa na ngomba eza ye mei elombe asa wana tata oyo ko kweya na makolo na ye yango na yo kweya mabolongo biso to ko représenter toloba likambo pona tina bomo ina yo mo santo na Israel na libota na yuda nzambe na mawatata nana ko ekolimbisa ndeko na biso mobali wa ekokwea pokolelo na se na makolo no mosantu nana ko ekobimise na kati na malédiction pe na sorcellerie familiale Jésus soki okela likolo na sete nzambe wana yo talesi biso na Levitique moko ta ko kodécouvrir nudité papa ya leki ya mwasi to ya mwasi to ya parente na etata etala ndeko na biso Yesu asile ekokwea na likamo lelo asosoli mosusu a verita ko ekobimise na mobo Ndoto nzambe yango ekokuya na sena makolo eko reconnaître za coupable na ba crime ya siliko commettre Adonai nzambe tosengi mawana olikola ndeko na biso mobali Yesu yoko sambisa kate nzambe yo bito reconnaître seulement toza ben fidèle toza ba coupable ya eko reconnaître Adonai nzambe na mawa meso pala ko ndeko Jésus mama wa nzambe mwana ndeko no balo Yesu masia mwana pate na nzambe na bomo itata nzambe mbisa ye Jésus Nazareth Seigneur nzambe miséricorde na yo Seigneur sopana likolo ne mosantu Yesu yaya yo kamawa yaya monande komo bali okolo na mawa Jésus limbisa nzambe na mawa nzambe na bikama tata Yesu kitama wano Jésus kitama wano nzambe kitama wano Seigneur mon Dieu na mabenyo sotu ya salita tata mawa Jésus nzambe na lola tata mawa no kitele Jésus makila no sukola esopa ne sukola nzambe na bomo makila no Seigneur ebimse na kati na malédiction tata pe na sorcellerie familiale Jésus makila no Jésus makila no nzambe na bomo makila no inonde vine purifier Seigneur mon Dieu oh Jésus le sang de l'agneau oh Jésus makila no nzambe Zambe na bomo imo santo na Israel no boko no na bikamo ikono na mwana no tata Zambe sofe mwana no limbise bimise na mombondo aseste Makila no sukola peto le kote la forme esprit biki sama Mawano Zambe Koma kombo na boko na bomo Merci Seigneur Jésus Merci Père Alléluia Jésus-Christ Seigneur Bana na Nzambe banso de partout et pa ibozali nakanisi boyoki repentance ya bandeko na bino ebele tomati na ngomba te tozali ebele bo babeti bakoisami na makambo oyo
Banana Nzambe prière na biso ya lelo mardi boye bien bino mwezala recommande ton sort à l'Éternel. Tolobaki était Jésus-Christ, lève-toi et sauve-nous. Notre rédempteur, notre Seigneur, notre défenseur est vivant. Le libérateur est puissant. Yangona banana Nzambe toko na makolo. Tokendela mabolongo na tangolo yembo ezali koyemba. Senga mawana Nzambe mona yo. Senga loboko na Nzambe mona yo. Pwete aza Nzambe. Akotikala Nzambe azali mwana na moto te pona kobongwana. Ya bongwani taza Nzambe alelo ya lobi ya libela seko na seko. Yangona toko kene ko senga mawana Nzambe. Toko kene ko senga mawana Nzambe bana Nzambe pwete Nzambe ne mutalimbisaka. Tozana Nzambe mususu to alimbisaka lokola Nzambe. Yende bikamwa yende nguba yende kembo. Nzambe ayokela biso mawa. Tangolo yembo ezo yemba yo lela. Lela maopura masuma bakokwa bako. Mo santo na Israël konsina libota na Yuda Nzambe na eliboso no longo na banano nyonso de partout na monde entier. En direct de 3W Radio TV Bikamwa. En direct de Facebook Grâce Bikamwa. Seigneur talabiso yo Nzambe liboso no mokonzi. Merci papa pour être limbisi biso sali biso ngolu. Merci Nzambe na bomo epona ko simba banano nyonso de partout. Nzambe bo banana bango bazaya ko kangama pona visa. Mabota na bango zali ko kangama pona visa. Bo babundi basali mibuna Nzambe na bomoy. L'onction oye simba ki Nzambe. Mwana no père de gloire ninela leli bambula rambula pona mwana oyo. Nzambe abikamwa simba mora moko Seigneur. Olibote netkala kina RDC lingeya na Brazzaville partout bon nyonso baza branché Nzambe na keko tombo na loboko no nanguya papa ekendo libere bana nyonso tout Seigneur Nzambe nanga séjour na bango pere simbama e pesama e longeza la mokonzi likolo na bana de partout Nzambe mokonzi na koka mo bazana ba projet mokonzi na za kosenga no tata bana nyonso bazana ba dossier na justice sala bango dengo salina ninel Sarah bango salina ninel papa lobina ki na grand témoignage mi balé Nzambe a minene père de gloire au sac mo kolona lobi père Nzambe continue ko sala et na barano ebele bazo kila bazo lela bazo luka père de gloire faveur na yo pe bazo luka intervention na ba dossier bazanango Nzambe na bon moi papa nebete jette-toi commentaire sur ngomba ko yako témoigner Jacqueline commentaire ngomba ko yako témoigner dans le nom tout puissant de Jésus mokonzi obstacle nyonso likolo na bana ne kweya na keko bimisa bana na monoko na ngate na piko ni monoko na masuku na bwaki na lati monoko no na piko li bana nyonso na kata ba prison na bakobe ba bima Nzambe na ngai pa nyonso bakangi mibali ya bato boloko na keko rache mibali ngana kozongisa na kata ba faye na bango na rache basi ngana kozongisa na ba faye na bango Nzambe mokonzi likolo na ngomba tata na sala ki di bondeli na lubina keko rache na lobina nile nazo rache mwana ne pe ba bloka kina bimisi na kobe na zongi selo mwana na yo yamba mwana na yo mokolo Nicola ninela ganga ki ayamba ki mwana ne tata lelo Nzambe o salibi kamwa ba jija mokili yo simbi bango papa prière suka na sala ki mwana na lobi Nzambe yoko simba oko simba ba dossier wana ko ningisa ngo papa dossier wana tango koma liboso juge ko kanga mono kona juge siple mezali yoko changer situation Nzambe oko yano la mwana no tata ayeli kolona ngomba na rasha ki mwana na zongisa ki père de gloire yondo rasha ki zongisa ki na mabuka mama na ye lelo ekokisa mi Nzambe na kombo na Yesu Kristo papa ranga tarabana no nyonso boba matina ngomba na ba requête butu na mo Nzambe kokonzi yozo sala Adonai yozo sala Elohim yozo sala na pamboli monene pe bon Nzambe na Adonai ozamana mo mingi Yesu tata na lobani na ngongo lala na mwana no moko na moko biyano kitoko Nzambe nanga anweza ane ya victoire to sela kiko yamba kupi ya victoire lobi Nzambe to bangelo kote mo santo na Israël na kolobani ni mokonzi na kokamwa coupe na victoire Nzambe mokonzi na kokamwa Adonai toke ko pambola yo Adonai toke ko pesa yo merci Nzambe na bomo ipana ko zala na biso na kati na victoire ya coupe yo pesa biso to simba kina maboko Nzambe nga na kitisa ki coupe na nga na mutu papa na kombo na Yesu Masia
nakotambola tête haute nakotambola ne lembo victoire place nyonso nakonyata matambe kopesa melanga Nzambe bana na nyonso papa ya buto alelo Nzambe coupe ya victoire oya yambaki yango Nzambe na bomoi asele yango Nzambe asele yango Nzambe na kombo na Yesu Kristo ndenge yo mokolo bakitata elaki mokolo lobi Nzambe nde okitisaki likambo coupe na yo Nzambe mwana nyonso yambaki coupe lobi tata na zo prophétiser likola coupe oya yambamaki lobi okitiselaki biso coupe ya victoire au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Coupe wane salabi kamwa. Coupe wane salabi kamwa. Tindika coupe wane boba soka coupe ya moito monaka. Bapambula manama botara mangwe pambula maka. Coupe wana oyo yamba kilobi kitisa mona kate libota na yo. Banda kotanga libota no mogo na moko victoire oyo. Esther azwa ki elanda ki baboti, elanda ki famille et ki olanda na pays na ye. Yangwana coupe ya victoire et quitte la RDC. Kitisa yango yo muto yambaki yango nde kitisa soko yambaki coupe ya victoire lobi tete oya yambaki coupe ya victoire kitisa coupe wana nakata mabota na yo nakata ba projet na yo nyonso. Merci l'homme de Galilée, merci Adonai, merci Jéhovah Jireh, merci Jéhovah Tikeno, merci Jéhovah Sabaoth ozamala mumingi Yesu Nzambe na lobanini mwasi na Nzambe Dorcas victoire toko tombola mongongo toko bonde la pona ninel toko confirmer témoignage ila lelo ali mokolo monene na kombo na Yesu Kristo mama tolo balikambo moko Nzambe na pambolio papa na pesio merci merci Nzambe na tata na bisaki mwana nga mwasi na biozo kita na Brazzaville alobaki ninelo kita na Brazzaville okelo mwana wana Zambé, mon Seigneur, mon Dieu, merci Seigneur, wana yo bando comme ça qui n'en a su qu'un Zambé, au kumba mabiso tondime témoin la longue kuna yen Zambé na bon Jésus, merci Seigneur notre Dieu pour na boye ya mwana katina mboka na France Zambé na bon merci Seigneur pour le régulariser la situation nyonso mon Dieu mon roi, yango to pamboli mo continent nyonso alléluia Hosanna Jésus tu es Dieu. Merci Seigneur, le véritable défenseur des alliances. Avec assurance dans le nom tout-puissant de Jésus, Christ de Nazareth. Azan Zambé, akotika la Nzambe, Monsanto na Israël, abongwanite, Ngubanabiso, abongwanite, Azan Zambé. Yangwana bana na Nzambe, toke kopambo la Nzambe, merci. Bino nyonso de partout, pa ibozali bolala na kimia, Jésus-Christ Seigneur, na lingi na talisa kabala na Nzambe bozala na bolingo. Bozala na bolingo ya ko remercier Nzambe. Nzamba pambola bana ne mibale misato o babenga ki pour action de grâce bande koba bolingo Jésus-Christ akoloba bana na Nzambe bozala na amour na Nzambe na makamwa mineno Nzambe na bina zo sale la bino atakuto mwana ngolelo te ninel to bandili kama mwana banda na bendele to bandili kama mwana ya bunga kinga mwana ki desita malobi ne balobi jamais ato sale examen ya kolakisa soki mwana na za mwana na yo bisoto boy mwana na konyata makolo atalobi mamai mama gasa zoko sangato eloko ni mama gasa mona na kate 2 mois boyoka ibilo moko mataki likola ngomba kolela na via prière aki dessus e mokolo mwana na ngwa mona ngane siki na bi kokosa na te tika kolala ndoto bababa nani akabolo na Nzambe iner balingi ba distrayo kene mosika po ete mwana wana mona na te zongela Nzambe abikamwa azan Nzambe ya sol amataki na ngomba boyoka kali asenge bolimbisi na lobaki bandeko nako bondela ngai teo Saint-Esprit alobi na mwana le yaka Saint-Esprit arraché mwana zongisela maboka mama na ye allez reste-toi boyoka kina lobela kinini alizwa mwana na yo na kombo ya Yesu Kristo aza ya yo memaki sanza libwa bandeko babolo likambo yango oyo alaika toujours kolela ngana bisela bio kolela nini Jésus-Christ Seigneur yangona bana na Nzambe tika kolela Nzambe oya iner avec Jésus Nzambe abikamwa kombone yangona Nzambe abikamwa kolela te kotumisa mate parce que Jésus-Christ Seigneur yangona bana na Nzambe merci Nzambe pambola bino na talisa bino nga mama bino na biso ki olingi pona action de grâce benga mama grâce numéro nangezali wana bana na Nzambe Dorcas Victoire Bandela lisusu numéro wana ngana kotalisa yo ndenge nini yo okosala
bana na nzambe yangwana bana na nzambe Jésus Christ Seigneur bana na nzambe tola kisa Yesu na biso bolingo tola kisa bikamwa radio bolingo bande ko bolingo ta ngana mona radio bikamwa na mona kanzambe toza na mwa mitungisi na kata studio ekozala malamu nzamba ko sala biso makama minene to honoreye to bongisa makambo ba telefone ba nini ba to bongisa bande to koma ba mwa piste belé mixer ya malamu lisukoleka pour la nombre ba to komina décharge to komina Facebook télé na radio yangwana mwana na nzambe wa sana boli webi ke tata azo salena na kata musalo yo okotika la simate ngena lobaka toujours ngana kotika la simate alobaka kokende liboso kokomate que le Seigneur vous bénisse. Jésus-Christ vous aime. Bana na nzambe bon fungola matoi na bino malamu na ngina lobela bino likambo ezala sujet à prière. Ndeko ya sali likambo yo bandeko babolingo mokolo na lobby to livrer ye akutana na nzambe nzambe azwaye en charge. Boko limbisa nga bana na lobby to zalaki ko tester Facebook eza attaquer mingi na antichrist. Yango na bana na nzambe bazalaki ko sunga biso na bandeko na musika bakoti na kati na ordinateur ba ko sunga. Yango na bo omo na moi deba wana nga mama na bino na décourage ka tepe na ka décide nga na ka suka na commando na za résistant munene na décourage ka jamais pone bike zabora matakita nzambe oyo na benga ka nzambe Alain azana bamo nzambe ya Wabason azana bamo bande ko babolingo zabolo utana noro utana sidole ka wapi zero nzambe ya Wabason mopanzi sango bande ko babolingo toko collaborer azana bamo talale basali ba système na bango na bango bakanisa ki esili o balongi po bakomenga ba bi Facebook oyo ezali ya bango nde ya ténèbres ya bango ya ba grand maître ba prêtre ce qui ba yebaki ke Jésus ndaza grand prêtre ba ko sakanate à partir à 14h ndeko moka koti na kata fenêtre na Facebook ayebi makambo ya sali. Je n'étais pas sœur naki na mwana nanga Vero mwana nanga Manu amoni bana nanga nazana bango bamoni aye ko lakisanga nzoto ne akimobali akomeninga loboza mwasi kitoko penzo bongide na nzoyo tala makambo yango yangoyo atikali ndenge babota ina tatane na mama na ye atikali akolakisanga lobi okosepela tale lokwa bien tika makelele yangoyo Facebook ezande ya biso alakisinga nzoto ne akimobali bande ko babolingo alongwe wana aye kolakisanga sikonenga vandisi mwana mwasi akolia mwana mwasi nzoto ya basi na kati ya bikamwa bande ko babolingo nga Facebook nanga ezalia Facebook ya Grace Kalangati ezalia bikamwa ye mo nzambebo mwana mobalo ya sali ngana ko lalele kata 3 jours sec nako yebisa nzambe nanga likambo boyo kasanga akokota bande ko babolingo na kati ya radio bikamwa pora osenga bolimbisi yango na sengi bana na nzambe banso ba chrétien bobo sambelaka bobo zana posa nzambe la biso kangola nzambe la biso sikola biso na bino toke ko beta mololo to beta mololo zambo ya bikamwa oya zo kamwisa mokili oya zo kangola bana na ye lelo na ko benge nzambe ya Ninel bomoni mota koma kingulu poso koma kisoki ndenge ni bandeko ba bolingo lelo moto atelemi moto azongeli mosala mwasi azongi bongo yaya kosala makambo ya sali bandeko esengeli bo telema ngama mala bino nazo telema 3 jours na yebi nzambe nanga wana na kyo ningisa trone na ye soki ngai nazo sala ba aventure nzamboyo asukisa ki mwana mobalo na Pointe Noire Fofana na kotia kutu video ya Fofana na otako na kati ya Facebook botala bomona nzambe nanga mutu munene ya nzambe alalisa ki epongi 5 jours na tanga komona ete mutu munene ya nzambe na Pointe Noire Fofana la lalisi 5 jours alobine awa na stade ya kokolokopa yo ya kote yawa yo atakine bandoki bamazise zila mais ntata wana longwe kuna 9 mois après na kiti na Pointe Noire na leki na télévision na Mongo Kamba na bandiko sakola mami wata na sakoli bamazise atakenga kaka ninga na oloba na binobo na kati écran. Je lui ai dit que moi je connais l'homme qui m'a envoyé hier, il était le Dieu de Zorobabel, aujourd'hui il est mon Dieu. Yaka na grande montagne na Yaka. Il y a même les serviteurs de Mboka wana.
nabisinga babi mama Grace fais gaffe balobi fais gaffe a deux fois te nebisi bango nabi bokomona makambo Nzambe nanga kosalela ye nga nabengaka ye nga nalobi Peter Bota bandeko babo nga nabengaka Peter Bota colonel Okila témoin a vivre amoni ndenge bakumbi moto yo bakumbi ya tala lobi fofo yo na yebisaki yo nini yo nga na yebisaki yo nga na lobi yo yawa na baki no keba na Nzambe ya mwasi oyo bakumbaki na Croix Rouge comme ambulance aya betanga flèche ezongelaki avec double dégâts et panzi bo mona ndinga osanza milenga osanza makila bakene na hôpital militaire à Kolela. Appelez-moi cette femme là, appelez-moi la servante de Dieu. Je vais lui demander pardon. Je suis allé là-bas à 6 h du matin. Ma soeur. La sœur notée. La sœur non Jésus comme Seigneur et Sauveur. Vous vous rendez compte, bien-aimé? Aboubakar, Asuka, il y a 2 ans où tu coco taramabele. Tata Nazala ki nganga monene na tangwa Mariang Babi. Akufa tikeli mwana mobali wana. Siko ya lobi, mwasi na kwa koselenga lobi na mwana mwasi, mena ko prouver yo ke Nzambe oyo. Oyo ngana ko tato la wazan Nzambe akosakana nete. Yango na bana na Nzambe, yo tata o na biki ozo kanga. Oyo lakisinga mutakala na yo, oye na kati ya bikamwa, oyo ko sala makambo osali, ngana kamati 3 jours. Alors oui, à moi la vengeance c'est la rétribution. Nazo livré on Nzambe dans charge na yo. Bana Nzambe banso abikamwa 3 jours on a mala bino na mabondeli to lomba pona mutu wana Nzambe azoya ya charge. Ya a koti na kati ya bikamwa na kati ya Yesu toya ko sakana. Mais toyoka eko. Nzambe azoya ya charge toyoka eko pe koyokana. Jésus-Christ est Seigneur. Le Seigneur nous aime. Je bénis ton nom, le grand Dieu, encore une fois, merci. Là, na moi, na nombre na mon ébi que belé bazui passe na motema. Nzambe tango yozo le la peuple noir le laka. Mbela o nzambe na bomo etungi sebele. Benga na ko sengo nzambe pesa bana no kimia. Yesu alobaki tango boko ya na identité ngana yena ngona mokili. Bo s'attendre que eko salame na bino ndenge salame la kinga. Bako persécuter bino bako humilier bino. Parce que ma loba o voyez nango alobi ko bela bana nzambe ba kangola mazabo la ko sepela terre. Ngana que Facebook et ça le scandale pour être baso bima l'écran. Moi va respirer ça te ngo ba ko musala ba je. Mo konzina ko senga no pia esengo na mwana no moko na moko. Limbisa zabe ma walo ka kandela ko senga. Ceux qui na senga ma note ali kama papa limbisa. Puisque ma kamonyo surtout bo limbisi eleki. Le pardon c'est une puissance qui libère. To pamboli monene pe vous amener notre tata. Nous se prenons le coup notre bonde la fait silence dans le nom tout puissant de Jésus Nazareth. Amen. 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 Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. To beteli Yesu Christ maboko. Betela milolo na la vie. Bye bye. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur vivant. La manne cachée puissant. Nzambe apambola moko na biso. Nzambe azamalam aotikala Nzambe. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Moko tazalaki na makoki ya kosala oyo Nzambe kaka ndako kaki kosala. Yangwana azwili loba oyo ezalaki Nzambe pe asaleli yango nzoto oyo abotamaki azalaki Nzambe. Alléluia. Lydia, que Dieu vous bénisse. Banana Nzambe, nazo pesa bino communiquer, lobby, milulu na biso ya. Mercredi, repentance, la gloire de l'Éternel. Toko bandango na 22h. 22h00 ya UK, 21h ya Schengen. Lobby ezaka mokola repentance et otoaka kolele pa Nzambe. Nzambe apambola yo mama. Nzambe aza malamu aotikala Nzambe. Yesu aza malamu. Ninel, que Dieu vous bénisse ma chérie. Bana nanga nyonso na bino rendez-vous komi tungisate benga, je suis disponible.